nini? Mais Bemba, lui, il est qui dans ce pays? Parce que na parlement aza na bato te. Mais FCC bani ki na mboka oyo? Oh. Sikoyo FCC bayeba ki na mboka oyo? Mais bazalaki président de la République. Président badirige 19 ans de pouvoir, mais il faut aller. Mais avec réussite, bakokende, bakokende, baza bacongolais. Oh, bakende congolais, bakangi parlement, bakangi biloko nyonso. Bakangi biloko. Ozongi suna mpasi. Yo olingi mpo na nini basala dialogue te? Mpo na nini? Oh, dialogue bakosala. Congolais te na bibemba, il n'est pas congolais. Azali congolais, mais il n'était pas. Il n'est pas congolais. Azalaki te na baélection. Sikoyo efali na congolais te, ngai nazwaki élection. Moto azwaki baélection, c'est Félix Tshisekedi. Fayulu moto azwaki baélection. Azwaki, azwelaki yango wapi? Biso tika basentiment. Azwelaki yango wapi? Fayulu moto azwaki élection. Azwelaki yango wapi? Tona bavérité. Tolingi tomona barésultat. Yo olingi dialogue te, mpo na nini? Dialogue avec qui? Dialogue ekosalema. Fayulu avec Bemba. Non, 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 non. Moïse Katumbi avec bango tout. Non, baza banani na kati ya mboka oyo? Mpe Kabila sikoyo aza nani? Aza sénateur. Kabila aza sénateur, aza congolais, citoyen congolais. Sikoyo Fayulu aza nani? Congolais. Bemba aza nani? Mais bana dialogue na bango baa na poids te, baza na poids. Tolobela par rapport à poids, tolobela par rapport à poids. Aleki Fayulu. Aleki Fayulu na poids nani? Lambert Mende aleki Fayulu na poids. Bahati Lukwebo aleki Bahati Lukwebo. Badéputé bavotaki bango ou bien Shuna Rambo? Parti ya Bahati ebimisi. Nde asigné bango, apepsi bango kopesa. Parti ya Bahati ebimisi mpe. Bemba, yebisanga, naleki Bemba na poids na FCC? Bemba. Shadary aleki na poids. Sadari oyo akoma ndenge Sadari, tika toyiba. Trace RDC New, nani akoloba lisusu? Site ya solo eye ya Nangala X Bas, toleka Place RDC New, Place RDC New. René Abiri, le Macron pacificateur, site elenda, site malamu. Bosabone, bazobanganga, abonnez-vous massivement. Bana monde entier, bana Dar es Salaam, site yango esi eye. Bana Kin, Trace RDC News, bana Poto, information na source, sans parti pris. Bosabone. Moto akima te. René Abiri, bazobanganga, le défenseur de la presse. Trace RDC New, basi balala. 4 mois déjà depuis il est là, président Félix Tshisekedi Tshilombo, oapi déjà auti lancer programme né déjà 100 jours, bah félicitations na ye oapi auti déjà ko concrétiser na ba programme d'urgence na ye, ba congolais presque de partout ba sepeli na ba œuvre o ba moni yango. Et alors René Abiri na mon prophète John Ngefa pour quelques minutes pour parler de plus d'actualité. Prophète John Ngefa, bonjour. Bonjour René Abiri, kola pambola. Voilà, prophète John Ngefa, fonctionnement il y a président de la République, ça fait déjà 4 mois et quelques jours au monde Yaoundé. Président, il doit être libre soki acassé relation ya bango na FCC. FCC wana est égal à PPRD. Mais il est toujours obligé ya kosala ba accord na bango parce que baza ba majorité na parlement. Mais akosala baaccord ndenge nini? Parce que FCC nde moto epesi ye pouvoir, eh? Bango basali 19 ans de pouvoir, il fallait batika ye aévolue na ndenge na ye. Bakotike par rapport à quoi, prophète John Ngefa? Bakotika ye par rapport azwi élection, bino oyi azwi élection, mais pourquoi okanga na alliance? Mpo nani? Mais kasi il faut ba alliance ezala parce que parlement yango wana nde base. Parlement na base. Parce que Kabila azwi parlement, azwi sénat, azwi bagouverneur provinciaux. Tshisekedi yango ata bosala alliance ne aza nani? Faut dire la vérité, parce que force ya parti politique, force ya mokonzi ya mboka, deux chambres, soki okangi yango, yali na deux chambres eza kosala nini? Alors parce que baaccord nde ekosi ye, baaccord ekobloquer, parce que eloko moko ya Tshisekedi akolekisa yango na parlement ekoleka te, ekoleka te, parce que bato ya Kabila nde bakokamba mboka, eza toujours bango. Nani aza président ya parlement ya Kabila? Madame nani wana, nani? Azalaki président, azalaki ministre ya portefeuille, très forte, Mabunda. Est ce que eloko ya Mabunda akochange constitution? Mabunda ye na mission akochange constitution. Constitution eza nini? Tokende élection indirecte. Au lieu peuple voter président, ce sont les parlementaires qui vont voter président na 2023. Soki koti Kabila, Kabila na député na ye bakovote, passe, Tshisekedi atikali. Voilà, prophète John Ngefa, tolobela infrastructure, lelo tomoni baosala ba saut de mouton, construction, ba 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 batie banzela même ya sika ba saut de mouton mpo ba voiture ekoma kotambola likolo. Et alors constat no ezani? Yo omoni yango wapi? Nga namoni te. Mais na 24 na boulevard bazosala déjà. E basala, nga namoni ke na Saint Thomas, natala me libulu ya monene ya manzele na Selembao mpe na ville. Soki oye na Bandali, Kabila déjà tongaki wana gouverneur. Non, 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 non. Soki oye na Victoire, monument ya Congo, libulu ya gaya lokoleka même na kare te. Elongo esayo. Eh, sayo na elongo esayo, sayo asali, Tshisekedi asali sayo. Mais soki na Victoire, grand libulu eza wapi? Ezolakisa ete Tshisekedi na bonne volonté ya kosala, mais il n'a pas de moyens parce que Kabila a tout pris l'argent. Mais c'est lui le chef de l'État, ozanga mbongo ndenge nini? Mais ntango Mobutu akendeki, Kabila le père akutaki eloko te, il a tout pris. Ndenge mpe Kabila asali Tshisekedi, c'est la même histoire se répète. Voilà. Aujourd'hui là, toza komona na télé Tshatumba, nani Tshatumba aza déjà awa na kati ya République démocratique du Congo. Non, Tshatumba azali. Azali, j'étais avec lui et alors tozomona Boketshu kotelemela ozali régime oyo ya président Félix Tshisekedi. Il a tort ou bien il a raison? Bon, na démocratie, moto na moto aza na opinion na ye, hein. Mais eloko tokoloba, bandeko na biso batika nde kotelemaka eloko nyonso eza na mpasi, parce que bango baza na poto, c'est nous qui souffre, hein? Topesa chance na Tshisekedi. Na eloko Boketshu aki koloba, tokende na dialogue, parce que sans dialogue mboka ekodécoller Mais te. dialogue avec qui? Avec Martin Fayulu? Avec Fayulu, avec Ibem, est ce que nalobi Avec Fayulu par rapport à quoi? On a combien de députés na kati ya parlement? Mais azali populaire, peuple nyonso nsima Fayulu. Mais résultat falaki mona nde na kati ya parlement. Comment bako voter président sans que ba voter ba député na? Banga Nzambe. Bato ya mandefu, ngai nabangaka bango. Banga Nzambe ya bire. Est ce que réellement badéputation wana bavotaki bango to bien nanga tie bango kotia? Mwasi ya nanga azwi, mwana nanga azwi, bokili ya nanga azwi. Est ce que vraiment bato bavotaki bango? Est ce que na Kongo bavotaka badéputé? Banomaka bango konommer. Te, mais élection eleki pacifiquement. Ah, qui voudrait dire élection pacifiquement? Bato mpena bayaki bazwa, bazwi te. Mais to remercier mpe ndeko Kabila mpo système oyo ezalaki te. Kabila ajoue ye moko, azalaki na fonction, atie bato na ye, atie mpe président na ye mpo bakosauvegarde, bateka ye te. Toza na pasi, tokotikaka na pasi, ndeko. Voilà. Prophète John Ngefa, bato bako retenir nini par rapport ya ndenge tomoni président a recevoir pasteur Claude Kabundu Walesa na résidence na ye? Est ce que ezali grave? Président ayamba héritier ya musicien, président ayamba Mike Kalimbai, président ayamba Mukuna oyo awale seko moko likambo moko ya grave. Président azali président ya bacongolais, ce n'est pas grave. Te, azali homme de Dieu. Ah. Bayambaka homme de Dieu avec des honneurs. Mais bayambaki bango tous honneur. Ayambaki Mukuna na honneur te? Même nga so namona, nakomona président yambanga na honneur te. Non, bakendaki na eloko moko, babeti président Makiona, babangisa ye kokufa na 2 ans, babangisa ye kosala boya koluka biso. Président aza mutu, ozomona na bapression na baréseaux sociaux, ezali outrage contre les chefs, elobamaka boye te. Ezali ntango ye amonaki to vision na ye, parce que ya mpe prophète te, aza nde évangéliste, akoki koyebisa pasteur na ye, pasteur akoexamine ndenge nini akomata maloba, akomisa epai ya mwana na ye spirituel mpo babenga ye. Ye akomi kobouscule soki ayambi nga te. Sikoyo esika ayambi ye, asaini Kabila sika na mbongo te, akpolololo apesa mbongo, ezali nde Kabila. So kuta na Kabila asopela mbongo. Voilà, Eh? Merci beaucoup, prophète John Ngefa. Merci beaucoup, na Lydia Kapajika, Gauthier Bele, Bexi comme LTED Compagnie, Paola Schengen, Cornelia Doussi, Givenchy. Donc, Ezara, juste pour quelques minutes, prophète John Ngefa, ba numéro de téléphone et puis na quelques salutations. Bon, numéro ya téléphone, soki olingi ozwa ngai spirituellement, oza na problème, boto lopango to nini, okoluka ngai, olalaka bien te, oza na problème spirituel, oluka ngai na 0043 89 610 49 41, okozwa ngai. Okozwa ngai mpe so na 00 243 81 877 26. Okozwa ngai mpe privé na ngai 00 243 99 99 42 937. Ndeko Abili, nakoyebisa boye, soki tokei na dialogue te, le Congo ne doit pas décoller. Mais dialogue, on doit aller avec qui? Parce que Avec bah, accord Fayulu, avec Bemba. FCC, on doit aussi le respecter. On va respecter accord na FCC nini? Mais FCC? Bemba, lui, il est qui dans ces pays? Parce qu'il y a un parlement dans la batoute. Mais FCC bani ki na mboka oyo? Oh. Sikoyo FCC bayeba ki na mboka oyo? Mais Bazazali, président de la République. Président badirige 19 ans de pouvoir, mais il faut aller. Mais avec réussite, bah, okende, bah, okende, baza, bah, Congolais. Oh, bakende Congolais, bakangi parlement, bakangi biloko nyonso. Bakangi biloko. Tozo na pasi. Yo olingi mpo na nini basala dialogue te? Mpo na nini? Oh, dialogue, bah, Bemba congolais te? Nabi Bemba, il n'est pas congolais. Azali congolais, mais il n'était pas. Il n'est pas congolais. Azali te na Bon, élection. sikoyo fai na congolais te. Nani azwaki élection? Ah, moto azwaki baélection, c'est Félix Tshisekedi. Fayulu moto azwaki baélection. Azwaki, azwelaki yango wapi? Tika basentiment. Azwelaki yango wapi? Fayulu moto azwaki élection. Azwelaki yango wapi? Tala bavérité. Tolingi tomona barésultat. Yo olingi dialogue te, mpona nini? Dialogue avec qui? Dialogue ekosalema. Fayulu avec Bemba, avec Moïse Katumbi, avec bango tout. Non, baza banani na kati ya mboka oyo? Mpe Kabila sikoyo aza nani? Aza sénateur. Kabila aza sénateur, aza Congolais, citoyen congolais. Sikoyo Fayulu aza nani? Congolais. Bemba aza nani? Mais dialogue na bango, baa na poids te, baza na poids. Poids politique, tozolobela par rapport à poids, tolobela par rapport à poids. Aleki Fayulu. Aleki Fayulu na poids nani? Na FC. Lambert Mende aleki Fayulu na poids. Bahati Lukwebo aleki Bahati Lukwebo. Badéputé bavotaki bango ou bien Shuna Rambo? Parti ya Bahati ebimisi. Nde asigné bango, apesi bango kopesa. Parti ya Bahati ebimisi mpe. Bemba, yebisanga, nani aleki Bemba na poids na FCC? Bemba. Shadary aleki na poids. Sadari oyo akoma abenge Sadari, tika toyebi bango Sadari nabi Shadari te. Sadari aleki Bemba ya solo? Na poids, ben oui. Otala motu oyo, otala motu oyo mpenza, Shadary aleka Bemba mpenza, ngo Bemba. Shadary, il a bâti des élections, biso tout omoni yango, abattre campagne na ye, bamakambo. Botikaki Bemba akende te, mpo nani? Bolongolaki Bemba mpo nani? Mais ale na baproblème. Quel problème? Hein? Quel est le problème? Oh, azali na baproblème. Ah, papa, tika biloko wana. Tika biloko wana, ba ba Congolais, tokende na mboka etambola. Soki bango bakoya na dialogue te, mboka ekodécoller te, po Tshisekedi ozoloba wana, Kabila kangi na FCC bakangi ye. Bakangi ye te. Tshisekedi azali président ya peuple, azali président ya mutu nyonso tu, azali libre akodirige mboka ndenge oyo Nzambe atie bamakambo kati na ye. Sikoyo primature ezoleka, premier ministre abima te, mpo na nini? Mais premier ministre obima kala mingi te. Mpo na nini? Mais tozala na patience. Mais ki motema mabe? Akoma na UDPS. Bino nde motema mabe. Olingi Kabila te, Mobutu olingaki ye te, nani olingaki ye te? Sikoyo oyo Tshisekedi mpe olingi ye te, mais c'est que eza ingratitude. Nalingi. Oza un grand prophète. Tshisekedi. Namoni yango lelo, c'est que oza un grand prophète. Non, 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 ingrat te. Nazoba solo. Soki mboka ezotambola te, nandima mpo na nini? Mais mboka ezotambola, banzela ezosalema, bamakambo esalema kala te. Yo olemaki na ntongo, banga Nzambe abili. Yo olemaki na ntongo, ole société na ntongo. Nalie te. Nzambe apambola, omoni, alei te. Sikoyo mboka ezotambola boye, sociale bosimbi te. Abile, mboka ya mopotu, mboka ya frondondo, mboka ya mopotu ezokende oyo babengi yango mpenza boye likalakasa. Tika tovanda, Nzambe akopambola mboka oyo. Voilà, merci beaucoup, prophète John Ngefa. Kola pambola yo. Merci. Malgré oswanisi ngai, mais kola asambisi te, mais il faut nga na mpona peuple. Abire, omoni, ngai na moto ya peuple. Si le pays ne marche pas, ne marche pas mpo ngai. Bato na kaka bango na bango, bango bakopema nano passion te, bato mosusu bakompa. Bakopema ndenge nini? Parce que bana maîtrise ya makambo ya mboka. Bale mpunga mpunga, soki olembu mama ya mbala bango mpunga, soki omeli ma elengi, oke ole meme, ozwi kaka ta mango eteli te, elengi ozwi. Mais oyo esukisa yango mokako, soki olemu nga peuple nde mokako ekosilisa bango. Voilà, merci beaucoup. Merci beaucoup.